Christelle abi ye akomaka. Sikoyo bandeko bondimaka teke akomaka epotisango likwa mopesa Christelle encourage. Support na nga yango wana. Eso moto abengi oke maboko eza te, ezalaka ekobanda soki olobela eloko te. Non, ebandi kolobela yango sikoyo te. Ya des fois même aire mo nalobaka, faut baplaquer nga manzaka, baplaquer nga. Ya des fois nalobaka so. Nzona bali nalata alliance. Ya des fois nalobaka so, baotianga manzaka, moto averni otianga mpe plaquer nga mpe na manzaka maboko. Atali mama nosango ndeni, babandi koseka obia ezalaki nango kaka baje. Mais des fois emanquaka opesa omoni baninga batie mo manzaka. Des fois emanquaka. En tout cas, c'est formidable. J'aime son courage et j'aime cette acceptation. Ya kondima que naza boye a créé maboko na ye moko. Kala ingangu kala technique. Bon, allons-y okomani. Nakoma tumba. Comment on tumba? En tout cas, bien livre zoomé hein. Soit o déplacer pe no déplacer po ozwa ye vraiment ndenge azokoma. Et puis comment on a mupende hein. Bon, tolakisa bino na suka. Ye moko otombola. Bon. Ok. Okokende mopanzi mpo so omoni kuna mosika. Bon. Kita na oka wana eza test, bato bali bandima akopesa mosala ndenge na société Christelle. Yo mpe kuna vanta cour astelo bandeko. Ezala mwana mayele. En tout cas, c'est comment numéro ya téléphone tondima mpe toza be mwa steni parce que tondima kuna te Christelle. Ok, 081 de bandeko na botie plus 243 ya boli moshini code anglais. Ok. En tout cas, Christelle, déposer stylo, tombola papier na yo, émission na biso vraiment ekomi na suka. Bino mo bomona bozume no comment yaya yo oza na maboko te, olinga koke kosengaka sengaka sengaka, rends-toi utile. C'est ça l'importance de cette émission, le but de cette émission. C'est de prendre des personnes vulnérables et de leur rendre utiles dans la société. En fait, libota côté ya bopapa nayokaka, namonaka te, me nayokaka ata nabotami, bato mosusu bazoloba e oyo eloko nini yango, oyo eloko nini yango, vraiment bobwaka na mai. Suite ya batraitement wana, otuna Nzambe mpe mpo anokelanga boyini mpe Nzambe olati mpe kanda avant que ozwa mpenza conscience ya Nzambe oza. Kala kala ya bacamarade vraiment bobima na école, ya devient des amis oyo donc des amis te, mais bana classe kaka, bamisu baolanda na nsima basystème ya kiolanda moto libonga botanga makoma, bamisusu maboko ekatana, maboko oyoka mpena eza nini. Mokangoli nanga. Yesu. Yaya. Oyokaka. Yokaka mabondeli nanga. Yesu. Yesu otombolaka mokwei, kombo na yo eleki, kombo na yo elonga nanga. Jésus. Je sais. À chaque fois, je me retrouve toujours avec toi quand tu parles de toi. Ça fait très mal. Je sais. Bande mpe koya qu'il y ait des enfants sorciers baza na école de dimanche. Oui, ebanda olobama, ebanda olobama, il y a des enfants sorciers, il faut beaucoup prier, il y a les codines ici, il y a des autres qui ont on appelle ça comment, le maseki. Des cornes. Les cornes, il y a des autres qui ont des cornes ici dans les codines, il faut on a tout. C'est qui? So c'est qui, mais omona baokabolo déjà na Bah bango. oui. Et alors à l'école, ça s'est passé À comment? L'école, ça s'est passé vraiment, ezalaki kaka difficile. Eza nini nde esalengaki nabima boye? Donc okoma kojuger Nzambe. Donc na conscience na ngai te, nayeba ete ke okosala yango te. To nazalaki na mwana moke, okoyeba te ke nakoyeba te ke nakosala yango. En tout cas, que Dieu me pardonne vraiment. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divers ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congo Lisolo. Dicton dit que tout travail procure de l'abondance et vous servir est notre devoir. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Onésime qui est présentée par Percy Dondaka, la Baobette. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne na biso Congo Esengo officiel plus. Donc, toza wana uniquement pour parler de la personne qui fut vulnérable. C'est ça vraiment la vraie signification de l'émission Onésime. Moto oyo azalaki ya kofingama, ya kotiolama, mais ase décidaki amipesa sikoyo valeur. Vanda vraiment na kiti na yo, zwa telefone na yo to na télévision na yo, clique kaka wana na cloche na biso afin que ozwa toujours banotification soki makambo malamu ekoti. Os'abonner, partager, parce que Congo Esengo officiel TV, toza wana uniquement mpona kosala joie na bino batéléspectateur na biso. Je commence d'abord par saluer mon patron Clovis Fimpa, papa Guilain Fimpa, ainsi que maman Doris Fimpa, l'épouse de papa Clovis Fimpa. Que le Seigneur vous bénisse. Là, je vois derrière la caméra monsieur Osé Mido. Osé Mido, ye aza wana lelo na nsima caméra uniquement kaka mpona émission na biso ya lelo eleka kitoko makasi. Sans plus tarder, tozoleka nanu na image moko oyo koétonner bato ebele, oyo bokodécouvrir invité na biso, oyo babaka laisser les images elles-mêmes parler et parler à sa place. Et après tokozonga lisusu mpo tosolola siko malamu malamu na invité na biso. Congo Lisolo. Il y a le kit ici. C'est vrai que c'est vrai. Parce que ça va débrouiller. Gaël, mpona okoswela biso. Ah, etavele Arrête, on est en train de travailler. Chance ka po image yango. Rayel, okanga biso lumière. Kuna bafrançais bozala boye. D'accord, français. Wonda. Olingi. Natindela WhatsApp olia. Abala fufu. Abala fufu na nasuka ngai ngai mpona kalinga poisson ngolia. Soki ngolo olobi atindelo mbangu mbangu. Allons-y. Congo Solo. Et voilà, de retour sur ces plateaux, je pense qu'il y a des gens oyo bos'étonner, bolobi ndenge nini mwana mwasi oyo aza boye, maboko ya kokatana, azosala mosala nde bozomona wana, me baillustration ezoleka pendant que nazoloba, azosala mosala, azokombola, azonika basani, tout ça ezoleka ndenge nini, abotama bongo to ekomeli ye lolenge kaka makambo ekomelaka bato nyonso na se ya mokili oyo. Alors Persina Kalababet ainvitaki spécialement kaka mpona bino, mpona compte émission oyo Onésime, parce que aza moko mpe ya baonésime oyo alingi akabola témoignage na ye na bayike na bato oyo bavandi liboso ya baetangeleke mpona kolanda biso. Bonjour Christelle. Bonjour, maman. Boni? Bien. Image oyo namoni ekamwisi bato oyo balandi yo pour la première fois. E mwa liloba na bandeko nyonso oyo bazolanda biso, bao mpe bamoni yo ndenge ozosukola basani, ozokombola ndako, mwa liloba mpona bango. Par rapport à nini, maman? Par rapport ya ndenge bamoni yo ozosala mosala, ezolekela mpe. Ok, bamoni nde nasala mosala, bokama te. Donc eza mayele, mayele Nzambe moto apesa ye mayele, apesa ye mayele. Donc atindi motu boye, ayebi ke ye moko atindi le pourquoi, ayebi naosala mosala. Naza na kokamwa, donc kobangabanga te. Ozonika bilamba bien, ozokombola. Nazokombola, nazolamba nzunga fufa monene, naza très à l'aise, s'étonner nango te. Il y a des autres gens balobaka eza un reportage, hein? Nini, reportage, on appelle ça Nini, comment? Montage plutôt. Montage, ok. Bamisusu baloba eza montage bazosala, mais eza montage te. Bino mo momoni eza montage te, eza nga nde Christian osala mosala. Et Christelle, directement tokoti vraiment na lisolo na biso na. Bandeko ebele oyo balandi yo lelo pour la première fois, ekosenga vraiment bayeba yo. Wana ezalaki directement tremplin, tokota ye nango mpo tokende par quatre chemin te. Christelle, oza mwana obotami na libota ya combien d'enfants? Oza quantième de la famille? E kobotama na yo, kokola na yo ndenge oza na meke mpe kosala biso synthèse nde kofongola biso esu babranche ya masolo mosusu. Nga nabotami na libota ya 8 personnes, trois garçons, cinq filles. Nga aza avant dernier. Tu as un peu parlé de mon histoire. Donc kobanda na botama ezalaki vraiment pasi, ezalaki vraiment pasi, ezalaki vraiment pasi, ezalaki ngai eza facile te. Nde nakomi mpe naosala mosala bongo, encouragement eutaki pa papa, nde moto andaki koencourage nga. Tomeka nao kozonga mwa nsima moke, Christelle, na bandeko baolanda histoire no pour la première fois. Koyamba yo na libota ezalaka lolenge nini? Mwana botami sans maboko, oza na maboko na yo, mais à l'époque ezalaki ke oza na maboko te, oza na misapi te, mpo namona kobeta ya maboko, obetaka, ouais. Surtout na église. Ouais, en tout cas là, il faut aussi acclamer pour l'Éternel. Na baéglise nde bokendaka mpo ozomona Christelle aobetela Nzambe maboko, bino bobudaka kaka. Alors ezalaka ndenge nini ntango obotami na libota, bamona bamo mwana mo abotami aza na maboko te? Maman, selon histoire mama abetelaka yo, elekaka ndenge? Ezalaka vraiment mpasi komona Christelle kobotama na libota kazongo, vraiment mpasi, elekaka mpasi. Papa azalaka na mpasi na motema komona ke mwana abotami bongo. En fait, libota côté ya bopapa, nayokaka, namonaka te, me nayokaka, nayokaka ntango nabotami, bamisusu bazoloba: "E, oyo eloko nini yango? Oyo eloko nini yango? Vraiment, bobwaka na mai. Eloko nini yango? Boproduire, bozwa, ebobwaka na mai." E ntango bazali koloba bobwaka na mai, réaction ya papa, ya mama ezalaka ndenge nini? Te, réaction ezalaki papa na mama bandi koka kosupporter te ndenge bango babetelaka, bandi koka kosupporter. Ebanda kolela. Bandi kolela. Sikoyo kobanda kokola na yo, okomi quand même na conscience ya oyebaki ya Christelle oza na misapi te, na age nini? À partir ya 3 ans, 3 ans, 4 ans. 3 ans, 4 ans. 3 ans, 4 ans nde nayei koyeba à partir ya ndenge batielaka moto biloko. Il y a des autres bandaki kotiela bango biloko, mona fufu awa, biloko awa, mais moi, on coupait le fufu et puis on mélangeait avec la sauce. Donc namoni ke na yo remarqué ke ah, c'est normal que bamona, namona ke kuna baotia ndenge mosusu, abe baotia ndenge mosusu, mais je vais essayer de parler. J'ai dit à maman: "Maman, mais comment vous coupez pour moi les foufou et les autres là-bas, c'est pas la même chose?" Alobi: "Non, c'est parce que toi, tu saurais pas. Maman, essayez un peu de faire ça, essayez de faire comme les autres." Je vais vraiment pratiquer d'abord comment. Ça t'est gêné en fait pendant Ça m'est gêné vraiment, surtout à l'école du dimanche, nazalaki gêné makasi. Et ntango pour la première fois batieli yo fufu, ezalaki facile kolia yango, otuba na supu, mpo ifo niema mwa fufu ndenge ezala? Ezalaki facile mpenza te, ezalaki facile te, mais sene mamo tellement ke omona oyo kati koto atie biloko, yo mpo pratike mamo na kati koto na tie na biloko mpo na lie. Donc ezalaka lokwa novelas, bato bafandi, baotala, baozela bamona Christelle ndenge baolia, mais ezalaki vraiment mpasi. Et bon, Christelle, obandi komeka mpe kos'épanouir yo moko, parce que yo mo moto okomaki kozwa décision ya kose rendre autonome, hein? Na nde tolobaka ozwa yo moko makasi ya kobanda kolia na ndenge na yo. Sikoyo ntango obandi kokola, Neti nde ezalaka jeune fille, mwa petite fille, il faut osokola. Obandi, ekomi na âge mpe eza na âge mosusu mpe faut basokola esu te, ekomi yo mo ifo sokola. Kosokola na yo ezalaka koleka ndenge, surtout ntango oyaki omona mpe barègle na yo, mama azalaka kosokolela yo to yo moko? Et puis ndenge jeune fille akolaka, il faut asala mwa mosala na ndako, yo ozalaka mise à part, banda kolinga kotinda yo te, to ezalaka koleka ndenge nini? Bon, mpona kokola na nga nde heure namonaki barègle na nga, ezalaki vraiment pasi makasi, pasi mingi. Pourquoi? Parce que na ndo koka no kosukola balinge na nga te. Et maman, maman Jacques, pour moi, je te salue. Pour Kabon, je te salue. Abandai vraiment ko kosokola ngo sikoyo ebandaki kogene nga mpe ekomaki ntango na comprendre ke il faut pas sokola ngo lisusu ekomaki kogene ngai. Ah, comment je vais laisser maman faire ça? Ntina age nini? Ntina yebisa maman, laisse, je vais commencer, je vais essayer de laver. Wana nde koyekola mbama kosuka mpe bilamba nayekolaki en partir balinge na yo, po à l'époque ezalaki non babande hygiénique vraiment te. Ezalaki balinge. À partir kosuka balinge nde nayekola mpe kosuka bilamba, nayebi ke balongola boye, oniki aotandi. Et pour la première fois mama amonaki yo moko, Christelle, orégler, mais osengi ye te, amoni kamba moko osukolaki, ezala ye ndeni mokolo? Ah, ezalaki donc asutukaki. Alelaki, asepelaki to? Non, asutukaki mpe omonaka ke mbota moto na miso, omonaka mai miso ezotambola, donc atondaki kaka bolamu ya Nzambe. Atonda bolamu ya Nzambe. Tozobeta lelo lisolo ya Christelle. Aye te lokola motu oyo azolela aza na maboko te, mais Christelle aye lelo lokola motu oyo azalaki négligé ntango abotami e ayaki kokoma utile dans le sens moto bamonaki azali na misapi te. Bomoni bino mo baimage nde bomona, tozoloba Christelle azolia ye moko, Christelle azokombola ndako, Christelle azonika basani. En tout cas, c'est vraiment un très grand témoignage oyo yango lelo mpenza toyeli bino na baetando, mpo bandeko ebele oyo bazalaka un peu baza kose retrouver na basituation lokola ya Christelle, bazwa mpe espoir, mpe na bandeko balingaka kominimiser bapersone oyo bazalaka vivant avec handicap to mpe motu akutani na mikakatano na bomoi na ye ekomisi ye handicapé. Alors bazalaka toujours na bitida kotiola bango, boyeba mpe kotirer mwa leçon à partir ya émission oyo toza koprésenter elongo na ndeko na nga oyo nayambi, Christelle Kazungu. Christelle, olobi bandi konika bon balinge na yo yo moko, et pour la première fois, parce que tomoni ozolamba, c'est que eza na début moko boye, hein, eza na départ moko boye, banda kolamba ezalaki ndenge nini? Eloko nini emotiver ye bato batikela cuisine, olamba? C'était comment en fait? Là, c'était personne. On avait l'habitude de rester quand on venait de l'école. Surtout ta classe, toandozela, il y a des autres ba grand frère, ba grand sœur bandoki classe, so bakei ozela sikoyo grand sœur auta tour ya midi, bakuta yo otieli potopoto, ou bien akuta ba grande sœur mosusu batie potopoto, ale bango babalusi. Ngabi non, j'étais resté avec ma petite sœur. Ngabi non, biloko eza nango na ndako, masango eza, fufu eza, comment naozela kaka bango baya olamba? Non, ça peut pas se faire ça. Nameka na nzonga fufu, natie mai na matisi kwa réchaud, réchaud lekenga molai, na matisi kwa réchaud, ale nazeli echauffe, natie potopoto, nazeti bango baoya te, nazwi ebonga na matisi, na mati, nabalusi fufu. Ozikaki te? Naziki te, nabalusi fufu, nabalusi fufu, ale nakiti mpe natie nde namona baosala babalusi, ale nabalusi, natie na thermos. Maintenant, c'était étonnant, mama ntango aye aolia fufu, atuni: "Ah Christelle, puisque lelo lambi, Nadege, lelo lambi fufu yango, ah fufu nayoki yango bien, ah fufu yango kitoko." Oyoka Nadege: "Oh mama, ngambu nalambi te, c'est Christelle qui préparait le fufu." Ah, maman alobi: "Ah Christelle, comment tu as fait? Viens." Avant ntinga: "Christelle, comment tu as fait?" Là, j'avais 16 ans, j'avais 16 ans. "Comment tu as fait le fufu?" Donc elekeli ya bango, elekeli ya bango, bango bayebi kaka moto abotami nazala donc timide, ozelaka balambelanga, donc na bayebi te ndenge nakosala, donc mayela Nzambe. Donc à partir ya wana nde mpe okomi koyekola mwa konika basani? Basani, naomonaka nde baosala, naonika basani, namona mpe kopo koti yango nde na bamoni wana. Ozomeka. E Christelle, bato ebele bazokamwa, balobi oza na maboko te, osokolaka bomwasi na yo ndenge nini? Na douche esalaka yo ndenge nini? En tout cas, oza lokola mystère moko boye caché oyo bato ebele baa na mposa badécouvrir yo. Elekaka bien. Ka nde lokola basi nyonso? Nyonso elekaka très bien. Bato babi na maboko nini yango? Te, ah, kala na oyo nde nasokolaka. En tout cas, elle est à féliciter, cette dame, cette demoiselle plutôt, pardon. Et Christelle, obandi kofréquenter monde extérieur na bayaya na. Bafamille, bacamarade, ezaka ndenge nini? Bato baye bamoni po peut-être ntango ozalaki moke ya mosusu, obandaki kobima te, mais sikoyo okomi peut-être na age moko boye oyo okomi obligé sikoyo ya kobima, bato bamona yo, okende classe, oke école de dimanche. Okomi mpena motu ke bato bango omona sikoyo omwana wana azalaka na maboko te mpona bato. Mpo lelo toyebi Christelle sikoyo aza na maboko mpo asalaka mosala. Différence eza te na moto oyo aza na 5 misapi na moto oyo aza na ye ndenge oyo oza nango te, mpo biso nyonso tosala mosala moko. Ezalaki lolenge nini, esepasaka ndenge nini ntango bande kobima na miso ya bato pour la première fois? Mama, likambo yango wana. D'abord nanu na quartier, na lupango esika tofanda, so bamama ya bana, bacamarade, non, tosakana, so bamoni kaka osakana kanga mwana na bango, azwi mwana comme sorcière comme ça, azwi mwana, akoti na ndako. Mpona otali nga ndoki, ah, olekisi yango. Mais c'est lui qui me fortifie, eza papa na nga Kazongo Jean Marie, je te salue. Ando fortifie nga même à l'école, so il n'a pas de mais. Donc il y a des autres qui se moquaient de moi, mais papa ando fortifie nga ka ando esanga. Si tu vois, on te cite à l'école, il faut dire seulement que Dieu te bénisse. Ando yebisa bato kaka Nzambe apambola, que Dieu te bénisse. En plus ezalaki mpe na école de dimanche so toki église, badimanche so toki église mingi, bamonitrice. J'étais pas vraiment ensemble avec mes collègues à l'ECODIM. Sikoyo ozalaki ensemble te na bacollègue na ECODIM, mpona nini? Non, parce que me traitaient de sorcier. Bapasteur, bamama monitrice, bapapa moniteur, bozoyoka témoignage ya Christelle. Aujourd'hui, elle parle, elle est en train de rire, tout en souriant, azobeta lisolo, mais c'est pénible. Pourquoi lelo tozotraite bato bandoki na baapparence physique na bango? Est ce que kobotama na défaut yango nde ndoki, to ndoki ezali état d'esprit ya moto nde? Parce que ndoki, kindoki eza nde molimo. Ndoki azali molimo, aza mosuni te. Mpo tocontinue vraiment na lisolo na biso, esali nga mpasi koyoka Christelle na bapropos ya modèle oyo. Eza vraiment torture ya makasi oyo alekisaki yango na bomwana na ye. Christelle, oye na église mpo ozwa lobiko, oye na église mpo okutana na Yesu Masiya na bomwana nyonso, me babandi kokanga ndoki. Meka mpe kobetela biso ata mwa lisolo moko oyo eleka mpe oyo etikala ngo na motu, so epende ovandi lelo okokanisa yango. Me traiter de sorcière, omona ofandi na bacamarade na ECODIM, il y a des choses différentes seulement. Bazozwa bana, donc bana bato mosusu batie boye, donc ozalaka yo na bandeko na yo pembeni. Donc il y a des sœurs et des frères, baza donc bango nde baentouré yo moko, okozala esika mona bana mosusu te, donc bazotraite yo kaka ndoki. Est ce que eza mpe na bamaloba mabe oyo yo oyoka même epa bamoniteur, à part peut-être komona baindifférence wana ya kokabola bino, po moto mosusu akoba ye mosusu place ezalaki ya kokoka te, bozali na bandeko na bino? Est ce eza na baparole to mpe bacomportement oyo mpenza emonana ebena oyo nasabenake baokanga Christelle ndoki? Non, bando bazalaki na baparole ya mabe te. Le problème est que komona kaka makambo bando osalela, donc ezalaki déjà na combien na 12 ans, 12 ans, moto akocomprendre. Est ce que ezalaki na bamessage ya par exemple ya kolobela sur la sorcellerie na école de dimanche, ebande mpe koya ke des enfants sorciers baza na école de dimanche? Oui, ebande olobama, bando olobama, il y a des enfants sorciers, il faut beaucoup prier à l'ECODIM. S'il y a des autres qui ont on appelle ça comment, maseki? Des cornes. Les cornes. Il y a des autres qui ont des cornes aussi dans l'ECODIM, il faut on sentir c'est qui. So c'est qui, mais omona baokabolo déjà na bah, oui. Et alors à l'école, ça s'est passé comment? À l'école, ça s'est passé vraiment, ezalaki kaka difficile, ezalaki difficile. Il y a des professeurs mosusu balingi bande olinga teki ozala mpe peka pembe na bana mosusu. So donc ebandi opesanga siko kanda. So on t'envoie d'écrire. Eh non, dans la, le live il écrit. Non. Je vais écrire moi-même, papa. Je vais écrire, je vais essayer d'écrire. Non. Dans la live il écrit. Non, nakoka kokoma, nakoma très bien. En tout cas, Christelle, okomela biso awa na suka émission mpo bato bamona mpe bandimaki okomaka. Yo avant na tocontinue, otangi osuki na niveau nini? Nga nasuki na D6. Oza diplômé d'état, Christelle. Na classe obanda mpe akokoma banote na yo kaye na école nini wana? J'ai à Moudiki. Tu as présenté où précisément? J'ai présenté à Siama, le professeur Kifa. À Lemba, les À Lemba, Terminus. Ok, on vous salue. On vous salue. Ekuna obanda mpe namona mayele, otanga mpenza, ozobrille mpe na école. Oui. Wana oso mpe bapourcentage ya Ya makasi. Certificat nanga témoin. C'est vrai. Oui. En tout cas, kokata na kozanga misapi yango nde te moto esalaki ke Christelle Kazongo azwa ta diplôme d'état na ye te. Eza même koencourage na bandeko na biso bozalaka bapersonne vivant avec handicap, ozomona kaka neti ke vie na yo esuki, donc makambo na yo ekosimba te parce que oza na mwa eloko eza koempêche yo. Véritable handicap ya solo ya bomoi ya moto eza na kati ya mental na ye. So déjà na motuna olobi ke ngane ekosimba te, ekosimba te. Tomoni même Christelle Yema aza na misapi te, mais eza na bamisusu makolo na maboko nyonso eza te. Mosusu aza un grand pasteur aux États-Unis d'Amérique oyo mpe ayebani et ase rendaki utile, acomprenaki ke il fallait nandima situation na nga ya cela. Jusqu'à présent balingaka kondima basituation na bango te. Alors émission oyo eye te mpo na bapersonne vivant avec handicap, mais motu nyonso oyo olekisa difficulté na vie na yo, oza na lisolo na yo moko ya mawa olekisa, sikoyo otelema. Ntango ozoya na témoignage na yo awa na plateau na nga, eza te ke ozoya nazokoka te boye. Non, yela biso ke nazalaki na pasi, mais na minute oyo natelemi. Yango nde kopesa moto mpe azotala biso courage, acomprendre ke ah, ye kutu aza na maboko te, bonga kutu naza na lokolo te, nasala nini? Nasala mpe kaka lokola Christelle. Nde tomona lelo na baboulevard bandeko ebele bazosenga bambongo, osunga ndeko na yo. So, ozotala ye boye, azotama mpenza na chaise roulante oyo ye moko azotindika. Mais botala Christelle, aza na maboko te, mais yo na nzela maboko oyo okozota kotonga mapapa, okoki kose rendre autonome. Yango émission oyo eye mpo ereleve biso na kati ya bamakambo oyo eza koboma biso tos'épanouir te. Christelle, obandi na ndako, toke na ekodima, toye kozonga na yo na école. Ezalaki facile te, mais yo moko obandaki vraiment kose révolter, okoma jusqu'à ce que ozwaki mpe diplôme d'état na yo. Obandi vie amoureuse, je ne pense pas ke oleki mpe na mwa te ke mwa chéri alingi yo, atie mwa litoi. Christelle, hein, oza mwasi kitoko, bino bomona ye ela toi. En tout cas, Christelle so vraiment atelemi, elle est vraiment une véritable femme. Ntango ozoleka na nzela, bakolula yo mpe mwasi kitoko eto. Ntango obandi komeka un peu vie ya komeka mwa kolinga lokola jeune fille, mpo oza quand même majeur, oza mineur te, yebisa biso ebandi kose passer lolenge nini na bafamille wana, na mibali bango moko mpe na baentourage na bango? Ezalaka lolenge? Ebandi oleka nango bien entre nous deux, mais na miso ya bato il a honte. Na miso ya bato il a honte de me présenter devant les gens. Biso mibale très bien, tofanda très bien. Bino mibale bwana bino bien. Na problème te, mais na miso ya bato problème eza nde na miso ya bato, akoka présenter te. Et mais il y avait un homme oyo tozalani, on a fait 8 ans, tosalani 8 ans. Nde yando omeka koprésente nga, il est à l'aise avec moi, nakosi te kombo na ye. Te, tokanga nanu Christelle, yo obali nanu te wana nkombo tokosite te parce que azalaki. Azalaki, c'est le passé, c'est le passé. Je peux le saluer, non? Eh, bon, pas de problème. Je te salue, JB Rodrigue, depuis Lemba Terminus Akilidia. En tout cas, Rodrigue, tu as été vraiment un très bon ami auprès de Christelle Kazongo. Oyo esali ke abeta quand même akotisa kombono mpe kaka na kati ya lisolo oyo. Mais yebisa biso, ezalaki mpo na ye abandaki komiprésente partout. Sikoyo na famille na ye, totika exemple na ye na. Na famille. Po lokola olobi déjà c'est le passé, c'est que eza na makambo oyo etelemelaki bino. Sikoyo oyebisanga neti sikoyo neti na famille na ye ezalaka ndenge nini? Na famille ezalaki nango kaka na ba hésitation. Okende pa ndeko ne boye. Ah. Amona ata ndenge otikela onzonga biloko te, amona biloko ko olamba, oyebi olamba te. Donc kota olamba ko handicapé mpenza ya makasi. Amona kaka okolamba te. Okei oyo ofandi kaka na kiti nga siko bongo nakoka te, nafandi nazeli basiste nga makambo alinga na lie te. Bon, bande koboya na bango kotikela nzungu, baomona neti ke okoka te, mais regard na bango kotala yo ezalaka ozala bango ndenge bande otrouve na bango normal, amoni yo boye ayambi nga, mais suka nango kaka monaka moto aoyima. Mwasi ana mwasi. Mais et wana sikoyo ntango obandaki kovivre yango, ça te faisait comment? Très mal au cœur. Nandoloba Nzambe, eloko nini ekobimisa na eloko oyo bato bakobanda koyimayimaka na motema? C'était vraiment elando ezalaki vraiment. Est ce que arévéla mpe na vie na yo suite ya batraitement wana, otuna Nzambe mpe poani okelanga boyini mpe Nzambe olati mpe kanda mona motema avant que ozwa mpenza conscience ya ondimi oza? Kala kala ya bacamarade vraiment bobima na école, ya devient des amis oyo, donc des amis te, mais bana classe kaka, bamisu baolanda na nsima basystème yaki olanda moto aliboma botanga makoma, bamisusu maboko ekatana, maboko oyoka mpena Nzambe eza nini, eza nini nde esalengaki nabima boye? Donc okoma kojuge Nzambe. Donc na conscience na nga te, nayebi te ke okosala yango te. To nazalaki na mwa moke, okoyeba te ke nakoyeba te ke nakosala yango. En tout cas, que Dieu me pardonne vraiment. Nakoki koyeba suti ke nakosala bongo ke na juge Nzambe. Et Christelle, pendant qu'on est en train de parler, je remarque que tu commences à avoir des larmes aux yeux. Et je ne sais pas si c'est ton histoire, hein, veuillez nous comprendre. On doit parler pour que les gens puissent avoir la force et que les gens puissent reconnaître aussi qu'il y a un Dieu qui est grand. En tout cas, je m'excuse. Christelle, je sais. À chaque fois que je me retrouve toujours avec toi quand tu parles de toi, ça te fait très mal. Je sais. Je sais. On peut continuer. Oui, ça va. Bon. Toutefois, si tu veux te défouler, tu peux. Ça. Bon. Ok. C'est son histoire, c'est tout à fait normal. Peu importe le défi où il y a relevé. Deux fois, un jour, je m'en souviens, parce que Christelle, elle en fait partie de filles oyo na encadraka na fondation nanga Nzeta Malili. Et un jour, on s'était retrouvés, bon, ça, biso manzaka, et abi eloko moko abi Perside na nga biso tozalaka biso maboko ekatana, bosanga makolo. Et amemaki lokola likambo wana ekoma lokola mwa comédie, n'est-ce pas, Christelle? Oui, hein. Et eloko en tout cas, je perds. Je commence à perdre les pédales, mais je vais continuer, hein. Berlin, c'est grave, hein. Ouais. En tout cas, papa Clovis Fimpa, maman Doris Fimpa. Je sais que maman Doris Fimpa aza médecin psychiatre. Mosala na eza wana, à part kozala mosala Nzambe, kosunga bato baka ya boye. Nayebi ke maman, émission oyo eza vraiment mpona maman Doris e na bandeko ebele oyo bozolanda biso. Oza na bamikakatano, baviole yo, basali yo eloko ya mabe, okomi troublé, traumatisé, oza na posa ya moto akoche yo, asunga yo même de loin. Maman Doris Fimpa, l'épouse ya papa Clovis Fimpa, elle est là pour ça. En tout cas, maman, pour soutenir émission Onésime parce que yango nde mpenza mama otangelaki vraiment na université et Dieu sait le pourquoi. Et Christelle, bato bazoseka yo. Et ça s'est passé comment ntango baninga baoyembelo na mokongo ozoyoka yango? Pendant que outa classe, pendant que touta classe, lokola nazalaki déjà fortifié, mon papa m'encourageait déjà que ah, faut être forte. Quand les amis disent ça, il faut pas suivre, il faut dire seulement que Dieu te bénisse. Ça nabandaki kaka kokende, bango na baya na nsima okende. Sikoyo baveni asalongo wana ezalaki soki oye ale bamosusu bokabwana ti bakosila ndenge okomi lupi. Donc bozalaka kokende na bango, bango bazo accompagner yo, mutu na mutu azozwa chemin na ye selon place azosukela. Vu que yo mwa chemin ezalaki mwa molai e bandaki kosala trajectoire ezala mwa molai mpona bango kosemoke na yo. Ekongoloba oke ntango oke na ndako, mama okoti na chambre, obanzi olela e mama te la chambre, obanzi obeteli, oleli makasi. En plus sikoyo na ndo ntango nakoli na otova so normal te na bando olelalelalelaka kaka te. E nakoma comprendre sikoyo ekoma donc motu mosusu ayebi te akose moke na ngo ndenge c'est dur. Christelle, c'est normal, c'est choquant ça. Ça touche les cœurs. Omoni émission oyo epermetaka biso to se défouler. Peut-être na miso ya bato olakisaka bato ke oza na moto oza tu une. Je vous rappelle que Christelle est une fille, elle est une fille courageuse, battante. Bodécouvrir ye na kati ya émission oyo, bamakambo ebele aza nango kati na ye oyo ezosenga peut-être yo ndeko nango ozolandanga otila ye mwa moyen mpo epermettre ye mpe akolisa lisusu oyo aza nango kati na ye. Mais eza na mwa makambo ebele oyo vraiment esengi tosolaka na kati ya émission oyo. Ti bomona Christelle atelemi boye, azoseka, andimi koya koleka na émission oyo. Et puis ce n'est pas la première fois. Je vous rappelle déjà que Christelle, elle n'est pas venue ici étant une fille vulnérable. Elle a une famille, elle a un papa et une maman et deux sœurs, deux frères. Oyo baprenaka mpe soin na ye na mwa moke Nzambe apesaka, mais yango nde te moto koempêche yo peut-être mpe oprendre soin na ye. C'est une fille qui a été bien éduquée, oyo baparent na ye batikaki korejeter ata mokolo moko te. Dans l'émission oyo nayambaka bato oyo azalaki na difficulté mais abimi nango. Difficulté ya Christelle ezalaki acceptation ya état physique na ye, e lokola abima nango, andima yango, ase permettre koya tosala émission. Mais soki bomoni azolela, c'est tout à fait normal, c'est son histoire, c'est sa vie à elle. Et peut-être atrouvaka peut-être biso mpe place ya kose défouler te, mais na nzela émission oyo, ntongo bozomona Christelle azoloba, azolela, ezopermettre mpe ase défouler na yo. Mpe ndeko na nga, oza na ndeko na yo alekisa basituation difficile, ayokabola na bato mpe témoignage na ye, ase défouler, soki akolela, soki akobambana na émission oyo, pourvu ke eza lokola azoclose page ya souffrance moko etungisaka motema na ye. Christelle, bandeko ebele partout dans le monde bazolanda yo. Maman Jenny Pirette Motema Daduki Nzonzi, c'est une dame très sensible et partenaire officiel vraiment ya personne Dakala Borbette. Et yebisa ngai, ntango ozalaki kolela, makambo na nyonso ezalaki koleka wana, e point fort na yo ezalaki kosala ke okoki otangisama ya misu me obanda kozwa makasi petit à petit, ezalaki wapi? Na bisika oyo ozwa mpe makasi otelema lelo mpe, Christelle, quand même soki obi olela, peut-être soki tobeta lisolo, mais na vie réelle na yo olelaka lisusu te, mpo ya encourage mpe bandeko baolanda biso. Je dis ezalaki papa m'encourage beaucoup et koyeba Nzambe ndenge ezanga mpe. Nandolanda su vraiment te. Nde opesanga makasi na courage ya oluka. Ntango olobi courage ya oluka, Christian Kazongo, obtenir diplôme d'état na yo na option nini? Commercial. Na commercial. Olobeta dartilo? Makasi mama, nabeta ata batemi, nabeta ngo baprocès. Cours steno. Ah, baprocès batelemi sikoyo, baotala abetango ndenge sikoyo abeta, donc bamisu obeta kara lokola ota. Oyebi ke Berlive, soki ezalaki dartilo, tonga topesa Christelle mpo bato bamona vraiment. Abeta ngo makasi, donc so procès ata koto boka biso koto otala, ah, abeta ngo ndenge nini mpona ye kote bofanda élève mosusu: "Ah Nadia, montre d'abord ça." Wana otala sikoyo Christelle obeta ngo ndenge, donc ça s'est passé bien. Ekomi mwa amusement moko boye. Eso moto abengi oke maboko eza te, ezalaka ekobanda soki olobeli eloko te? Non, ebandi kolobela nga solo te. Ya des fois même aire mo nalobaka, faut baplaquer nga manzaka, baplaquer nga. Ya des fois nalobaka so. Bani olata alliance. Ya des fois nalobaka so, baotianga manzaka, moto averni otianga mpe plaquer nga mpe na manzaka maboko. O atali mama nosango ndenge nini, babandi oseka obi ezalaki nango baje. Mais des fois emankaka, opesa omoi mwa baninga batie mwa manzaka. Des fois emankanga, mais nalekisaka na ngango. Eza nango vie. En tout cas, il faut apprendre deux fois il faut apprendre deux fois ya kos'accepter ndenge oyo ozaleli. Ekozala bien mingi ke à chercher à envier les autres et etinda oyo na haine. Nde balobaka souvent, hein, Christelle, ke bato ya badéfauts bazala mitema mabe. Ezalaka souvent koboya acceptation ya oyo ozali. Ntango ondimi situation na yo, même si même il y a des femmes stériles oyo yo na vie na yo chance ya kobota ezali te, kolata haine te. Ndima situation wana, partage ton expérience avec les autres, adopte bana ya baninga mosusu lokola bana na yo. Okose rendre compte que kolongwa Karaba la sorcière, yo okoma la bien aimée oyo bato nyonso bakolinga. Et Christelle, toza vraiment kopusana petit à petit mpona kokende osisa mpe émission na biso. À part kozala diplômé d'état, osali mwa baformation mosusu to mwa bamakambo mosusu to koyeba oyo oyebi ke en dehors peut-être ya nini, ya commercial, okoki peut-être mpe kose défendre nango lelo so mpe bamoyen epesami? À part kosala commercial, nameki un peu kosala informatique epe esimbaki te, natiki. Nameki kose débrouiller na biloko mo nasalaka, donc biloko ya kolia. Neti banini? Neti basambusa, ndeti ndazi e nabeta yango dada, nasala yango très bien, neti sambusa, ndeti ndazi. Bandeko mosusu, biso mpe tokondima ya biso, bandeko mosusu balobi Christelle azokosa. Akosa te, apesaka ko formation na église ya sambusa. Chaque jeudi apesaka formation, donc nasalaka nyonso wana. Si ya le moyen, lelo nakobeta takeaway nango. Souhait na yo ezala kosala mpenza ya takeaway na yo, Christelle Kazongo? Shawarma, nyonso wana. Hamburger. Oui. Christelle ekamisa bato kata. Ekata yango na mystique ya Nzambe. Mystique ya Nzambe. En tout cas, on bénit le Seigneur pour ça. Et Christelle, à part peut-être kosala nde olobi service traiteur nyonso osalaka, et oyebi lisu neti nini à part koluka nde olukaka nde Nzambe? Souvent toyebi ezalaka moto okozala Nzambe apimeli eloko oyo mapesi yo mpe oyo na kati na yo oza na nini oyo peut-être okoki mpe koofrir mpe na bato en dehors ya kolambela biso malewa? Nyonso oyo faire partie na malewa. Te, nabi à part malewa. À part malewa. Kati na yo oza lisusu, oza doté na capacité nini? Donc naza na don na ngai ya koyemba, naza na don na ngai ya koyemba. Je sers l'Éternel na loyembo, nayembaka. Na église wana, église nini? Esenga bandeko mpe bayeba. Nayemba na église ya Compassion. Au fait, naza nzonzingi. Okendaka mpe banzonzingi place mosusu. Oh, en tout cas baproducteur alanga nzembo oyo toza ne ana plateau, Christelle Kazongo. Elle a une très belle voix et si, en tout cas Berli Valobi beta mpenza kunga mpo papa Clovis Fimpa ifo ayoka, papa Guilin mpe akuna na bureau ifo ayoka biso. Toza na artiste. Nabetaka nzonzingi na groupe Bwana de Frère Joël Bwana à Limete Première. Chief. Oui. Moi, chief nanga, papa nanga. En tout cas, et tu salues aussi sa femme, hein, Otobala, non? Oui, hein. Maman Fa, je te salue. Za pembeni mingi, pembeni ya président esa bien. Esa bien, mais toni toyoka mpe basupporter. Eza cassé, hein. Nayebi oyebisenga déjà que maman ngongo ya malamu te, mais basupporter baleli. Ngai alingi nalekisa yango, mais Berli loko aza derrière la caméra bila baobeti fo toyoka kaka. Ngai na koaccompagne oka na mongongo nanga manzanza wana. En tout cas, c'est juste pour animer la galanterie, donc. Naoyemba nzembo moto nyonso ayebi bien. Toi qui me suis, tu peux aussi chanter ça. Ouais, on va chanter avec toi. Je suis Là. On va chanter avec toi. Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu oyokaka mabondeli, Yesu otombolaka mokwei, nkombo na yo eleki nyonso. Yaya Yesu, nkombo na yo mosikoli, Yesu oyokaka mabondeli na nga, Yesu otombolaka mokwei, nkombo na yo eleki. Toyembi bonso Yesu. Yesu. Yesu, kombo na yo mokangoli na nga. Yesu. Yaya. Oyokaka. Yokaka mabondeli na nga. Yesu. Yesu otombolaka mokwei, nkombo na yo eleki, nkombo na yo elonga na nga. Jésus. Nkombo na yo elonga na nga, nkombo na yo. Kombo. Nkombo na yo elonga, nkombo na yo elonga, nkombo na yo elonga, Yesu, aleluya. Kombo na yo. Elonga na nga. Kombo na yo. Elonga. Kombo na yo. Elonga, Yesu. Je te dis la vérité que c'est Tokanisi okende biso namona yo Yesu. En tout cas, nga boyoki nga bademi-ton na nga, na bademi-ton nabeteli bino yango awa, Christelle. En tout cas, que le Seigneur te bénisse, ma sœur. Amen. Oyembeli biso, mais ye na nzembo mo boye nalingaka ntango oyemba yango wapi, aza mpe alanga nzembo te mpe bato bayoki mwanda. Tu es Alpha et Omega. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es Alpha et Omega. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous te rendons tout l'honneur. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous te rendons tout l'honneur. Alléluia. Nous t'adorons, Seigneur. Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es Alpha, tu es Alpha et Omega. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es Alpha, Tu es Alpha et Omega. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Ebandeli mpe na suka togumbameli yo, yo bongi na nkembo. Topesi yo nkembo, togumbameli yo, yo bongi na nkembo. Ebandeli mpe na suka togumbameli yo, yo bongi na nkembo. Ah Seigneur, topesi yo nkembo. Jésus. Togumbameli yo, yo bongi na nkembo. Yoza Nzambe, yoza Nzambe, Christelle agumbameli yo, yo bongi na nkembo. Ndeko na nga, kolela te, aza Nzambe ayokaka mabondeli. Amen. Natali Christelle Kazongo agumbameli ye po abongi na nkembo. En tout cas, on bénit le Seigneur. Vous savez, j'ai eu envie de chanter. Oh, ça fait longtemps, hein, nayemba kala. Oh, Le chief Eric, Total Adoration, je te salue, l'église Cité Pétel. En tout cas, qui m'a chorale. En tout cas, je bénis l'Éternel, hein, parce que c'est pour ça qu'il m'a En tout cas, je dois vraiment travailler encore. Christelle, je t'ai vu pleurer. Pourquoi encore? Toi, tu adores l'Éternel. Tu m'as dit, maman Perside, Alexa déjà makambo wana, lisusu te, awa bandi kokanisa so mama ya miso ya Berlin kuna aza kolelaka ya pinzoni. Hein, mama, olekisa sikoyo bato. Hein? Ça fait mal, hein? Quand tu dis ebandeli mpe na suka, donc okomisanga na suka, donc faut tongumbamelaka Nzambe. Amen. Et liloba na bato bayebaka, ntango abotami na maboko mibale, makolo mibale, akutana na likama te, azala toujours na habitude. Ça me fait pleurer, ma chère personne. Akutani na likama ya likama te, na libotami eza te, mais azala na habitude ya konégliger bato, kotiola bato, akokende même l'église pour adorer l'Éternel, acclamer même pour le roi de rois. Azobouder. Azobouder. Toi aussi, ça te manque qu'il faut acclamer pour l'Éternel. Non, j'acclame. On m'a montré l'école de dimanche pour acclamer. J'acclame l'Éternel et ce que je. Donc, esalelanga eloko te. Donc, non, même si naza na li na bato ebele, nacclamaka Nzambe na oyo naza nango. Yo moto olanda nga, ata oza na maboko te comme moi, ata oza na makolo, betela Nzambe ata makolo. Amen. Amen. Betela Nzambe ata makolo. Amen. Oui. Toi, tu acclames Christelle. J'acclame l'Éternel et ce que je n'ai pas honte. Et puis, nakotenir na koloba na baparents oyo babombaka bana bango na ndako. Il faut pas. Il faut pas. Il y a des autres. Et maman Percy, et question mosusu eyaki yo te, mais je peux dire moi-même. Pas de problème, Yaya, tu peux aller. Il y a des autres fois, so ofandi na libota, na famille, je peux pas citer le nom. Na famille, bamoni ke mpaya oya, eh, yo kota na chambre, kota na chambre. Donc yo omona couleur elamba mopaya alataki te, omona donc. Omona nde naosala na otanga misapi. Non. En tout cas, oui, eza misapi. Ozomona couleur elamba mopaya alataki te. Ozomona oyemona te mopaya te. Eza meme na bapaya mosusu bande mpo oyeba te. Bande oyeba te ke mwana bongo azala ndako awa. So oyeka so eza ke boyaki congé bamosusu wana bazala libere. Ah, wana na ndako ya papa na mama te. Na ndako ya papa na mama te, na vacances. Okota na chambre ata oboyi okota okota bacreelo ka eloko moko kuna yave la tele là-bas omona grand frère bande otala tele mingi na chambre so otala ou bien babimisi ye baluki kaka batya eloko moko oyo esepelisa oke po babombanga mama oyo yo obombaka mwana oyo na ndako aza na nzika kobomba ye te bimisa ye ntango mosusu eza lipango na bimisa ye mosusu eza lipamboli na je sais pas Nzambe akeli mutu yo sikoyo ojuge Nzambe obomba mutu wana na ndako akeli ye mpo ayebi ke ntango abima esa boye mayele boye nga mona opesa boye nyonso nga na mosala koboma mwana na les enfants autistes surtout les enfants autistes ba parents ebele na ba na mikili ya poto partout dans le monde oyo baza na bango tobenga ba mongol les enfants autistes na poto baza bana oyo ba Basubisaka mwa ba traitement ebele hein, ba, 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 ba maltraitance mais toomona mondele apesi mpe valeur akomi kofuta bango e baparent wana kutu bakomi oloba ebele ke lelo mwana nakoma lipamboli mpo na biso parce que ndako oyo social epesa biso eza mpo na mwana wana e alors tokoplaide mpe na bakonzi ya mboka na biso meme en Afrique bana wana bakoma na valeur. Yo obombaka mwana na yo parce que aza na defaut, parce que aza na boye. À la place ya kobomba ye, bimisa ye mokili eyeba. Eyeba oyo ye azali mpe en meme temps ezotatola monene ya Nzambe ke Nzambe azali. Ntango omoni ndeko abotami lokolo eza te, loboko eza te, liso eza te, yo oza nango, vas-y comprendre que oza special te. Nzambe asali yo juste grâce et na lolenge apesi yo ba faculté wana eza mpo osunga nde bandeko wana. Yango omoni fondation na ngai Nzeta Malili, natya fondation na biso parce que bandeko baza mwa ebele, mama Jenny Pirette Motema Dadu Kinzonzi, boss Charles Karga na Kafufu, mama Arisia Madi na Angola, mama Angelica Munakase ya Mujinga ma mama baza na nsima wana, Sephora Ndaka Esther de sa génération, l'église famille chrétienne ministry baza na nsima na biso, papa Christ Bulebu oyo bazo continuer toujours kosunga biso. Tozomona Congo Esengo officiel plus toza wana, baza wana uniquement mpona kosoutenir bandeko oyo baza na kati ya mikakatano. En tout cas papa Clovis Fimpa, que l'Éternel te bénisse na kopesa biso espace oyo po te émission Onésime ezwa mpe mwa lokolo awa, parce que biso awa eza 100% vraiment eza musique. Tomona agence Luonda le million de la presse congolaise, mais tomoni quand même ba branche mosusu ya ba émission ekomi mpe kobotama nyonso wana. Papa mpe aza na souci bato misusu mpe bayekola mpe to mpe bazwa mpe makambo mosusu oyo ekoki mpe kozala ya motuya mpona kosunga milimo na biso. En tout cas Christelle, tozokoma vraiment na suka mpo émission mpenza ekomi nango déjà kokende kosila. Outi kolela awa, namoni yo ozo adorer Nzambe na pinzoli. Et quand tu adores l'Éternel, tu pleures. C'est pour que les gens voient. Et que pour que, est-ce que c'est pour que les gens voient que lo mawa? Est-ce que pour nous sommes azolela na kapo batindele ba code? Est-ce que depuis ozomeka mpe koleka mpe na etando mwa bandeko mpe mosusu bayeba histoire na yo? Est-ce que eza mpe déjà na bato bayeba soutenir yo de vrai? Okutani mpe déjà na bakupe ya bato, Mwa liloba oyo okoki koloba, peut-être makambo mosusu mpe oloba en coulisse, ozala mpe bien bandeko mosusu mpe bayoka biso. Merci Marie, merci pour la question. Je salue le pasteur John Kadima depuis à Depuis la France. Depuis la France. Je te salue, papa. Il y a l'unique pasteur John na France. Ye nde moto asunganga. En tout cas papa Clovis Fimpa epa mosala Nzambe na okutana na ye te. Je te salue, papa. Un grand cœur. Je te papa, salue, papa Clovis Fimpa. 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 Ok, je te salue, papa. Papa Guilain Fimpa. Papa Clovis Fimpa, papa Guilain Fimpa. Ok. Maman Doris Fimpa. Fimpa, je vous salue, maman, au nom de Jésus. En tout cas yo monene na bango te. Mpo bango mpenza baza motema malamu. Il y a des autres oyo omona bato ayema persi abengi yo vraiment boye: Christelle, je verse l'argent où? Kende ozela nga na agence, zela nga na agence na osali nini moko boye. Okei kuna, okoma obenga mama, je suis arrivé. Surtout mi ba mama. Eh, mama, je suis arrivé. Yo, nga na verseloni, na peso nini? Kindoki moza yango wana keluka mbongo epa bato oyo okenda kosenga senga senga wana. Comment ça? Nakotindelo te, natindelo te, natindelo nga nai nao, nga nai nao naketindelo mbongo. En tout cas, ça me faisait très mal. Il arrivait même que oke agence yango mpe omoni ke ne transport na yo oprograme ke na esika na okende mosika ntango nazonga na mbongo. Eh, okozala na mbongo te, okozwa eloko te, afingi fingi fingi yo alozongi bamisusu kutu mpe abendoka alo eh, compte na yo ezalaka eza nini compte nini? Il y a des autres à passer mwana ye téléphone mpo asakana ye na yo. Christeli natindeli yo mbongo mosusu aza so mpe bourgmestre so mpe na nini depuis Maluku, bourgmestre wana nde apasanga nini. Mais c'est le bourgmestre. Oui. Et banuméro ya téléphone wana banda ozwango ndeni ka na baémission kaka? Oui, kana baémission banda ozwa banuméro nanga ka nde nakoma so nakomi nkombo na nga, nakomi na numéro, banda ozwa numéro ka partir wana. E oza mpe na mama mona nde omona defo banda ekolekani na RTNC, mama Ani. Mama Ani Mbuji. Yo popesi ye mbote te? Napesi yo mbote, mama Ani Mbuji. Association na bino nyonso. Association na biso eza na nini, na Selembao. Te, Selembao te, eza depuis Kitambo na Veni Boma. Je vous salue, mama Ani Ngoi, je te salue, mama Ani. Zwa ya yo yango wana na makolo, zwa. En tout cas, mama Ani Salut. aza mwasi mpe aza perda lokolo na ye moko, mais aza une dame azosoutenir mpe bapersonnes vulnérables. C'est une dame très sérieuse oyo mpe asungaka vraiment Christian Kazongo na balolenge nyonso, me bafestivité na bango ebele, manifestation, Christelle azangaka te. Moto azoya kosala émission te sans que topesa mpe merci et puis bameilleurs vœux, hein, na bango nyonso. Makasi mama. Et Christelle, liloba na yo moke na bandeko nyonso balandi yo. O émission na nga nalobaka eza émission babola te, po kati na Yesu Masiya mobola aza te. Mais oza moto, oza mpe na babesoin. Bien sûr que baparent nde bapermettre yo mpona yebisa bino déjà ke bandeko na nga nyonso bolanda, Christelle aza mwana balabala te, aza mwana ya famille oyo baéduka ye très bien. Et papa azali papa Jean-Marie Kazongo, maman Angèle son épouse, bandima mwana bango lolenge aza. Nde tolobaka toujours, on est pauvre mais pas pour la nourriture. Kolia ezangaka te, mais babesoin mpe ezali. Christelle, mwa liloba na bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde, na République démocratique du Congo, bisika nyonso. Liloba na ngai eza ke y a des autres nde nauti oloba liboso, bakanisaka nde Christelle aleki boye, aleki mpona lisalisi. Non, eza mpona lisalisi te, eza mpona komontrer le passé na nga, eza mpe na kolobela mpe baoyo babumba bana bango bahandicapé na ndako. Soki motema no esali yo, esui yo, osepeli kosunga Christelle, tu peux le faire. C'est pas obligé, c'est pas obligé. So motema oza motema mawa ya kosunga, j'ai des besoins na mposa na monter entreprise na nga, nasala mwa business na nga, ça manque. Bosco Christian nde baolanda mpe boza mwasi kitoko. Ah oui, hein. Soki mwa chéri. Maman Christelle Aseka, en fait, on change d'atmosphère. Oh, mais oui, Christelle, tu es une très belle, une très jolie demoiselle. Merci. Et pour le monde, il y a Berlin, non, Berlin, attention. Soki supposons, moto moko amonani. Ah oui, hein. So moto oza libre. amonani. Naza nga moko. Oza no yo mosala avec Jésus. Ah, Christelle alobi vérité, aza ye moko. En tout cas, Na bolingo na nga Nzambe. C'est vrai, c'est le meilleur amour du monde, c'est Jésus-Christ. En tout cas, merci beaucoup à toi, Christelle Kazongo. Mais essayez de m'appeler numéro de téléphone. Hein, Bernie vous souhaite, ouais, de préférence. Pour biso à tos amis, habité. So omoni ke na komela la baobeti, na komela papa Clovis Fimpa te, po ye aza libanda osunga biso, il est mieux placé. Oyi mpo obenga Christelle ye mo, mais obi pour l'instant oza en dehors ya WhatsApp. Mon numéro aopesa eza juste mpona appel, mais so oza na posa ya WhatsApp, mon numéro WhatsApp eza déjà affiché wana, +243 999 50 58 41. Oza na posa ya koyeba Christelle ndenge asalaka mosala etu, bokende kos'abonner na compte TikTok na ngai, eza Jack Musonzo. Bomona na compte yango, eza deux comptes ya Jack Musonzo. Bomona moko mwasi na mobali balati maputa lokola ya libala, mariage coutumier, batelemi. En tout cas wana nde vraiment, soki os'abonner wana na bavideo na nga ebele TikTok. Et à part ça, kende na page Facebook na ngai, beta Persedondaka la Baobete, ekopermettre yo omona susu makambo kosalaka na Christelle Kazongo. Christelle, soki moyen ezali ya kopesa bambote na bandeko oyo balandi biso, et puis contact na yo, numéro oyo, je répète, oyo azopesa eza numéro ya appel, mais numéro WhatsApp komelanga yo mpe. Ndeko ni mpo ntina ye telefone Android eya mabe te, mpo bakolo nango babotolaki, azotambola na mwaki kalakasa na ye, atie yango à la tendance komba telefone Android. Mais so mpe Nzambe asimbi yo motema, olobi offrir ye telefone, ezala mpe bien makasi. Mais boyoki abi aza na babesoin ebele, c'est une demoiselle, elle est célibataire, donc on ne veut pas des aventuriers. Et puis aye koluka libala te, eza pas juste qu'on a parlé d'elle. Aza na baambition ne, alobi elle est seule avec Jésus. Cela veut dire quoi? Badérangement ezangaka te, mais alingi sérieux na bomoi na ye. Et Christelle, boliloba bambote et puis numéro ya téléphone. Oh, bambote, je salue Marlene Kazongo, Marlene Kazongo. Nadège Kazongo. Nadège Kazongo, Robin Kazongo, mon grand frère Bogar, Dani Kazongo, depuis en Afrique du Sud, Delphin Kazongo. Je te salue, mon grand. Je salue Mamie Kazongo, depuis en France, et mère de cinq enfants. Je te salue. Je vous aime beaucoup, la famille Kazongo. Et en plus, boza ebele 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 ebele, bakombo nde ezanga etina. Papa, maman. Papa, papa, maman, je vous salue au nom de Jésus. Pesa numéro na ya téléphone. Je donne mon numéro de téléphone, 081 211 33 55. C'est facile, 081 211 33 55. Bandela lisusu. 081 211 33 55. En tout cas, Christelle opesi numéro ya téléphone. Nayebi ke Congo Esengo Officiel Plus TV tozalaka vraiment suivi. Yebaki eza na baappel ekokota. Merci Ndakala Baobete azalaki vraiment na esengo wi ya kosepelisa bino, ya koyambela biso Christelle Kazongo ndenge toprometaki bino. Chose promise et chose faite, toza awa na Christelle Kazongo, tozosilisa vraiment émission. Christelle abi yakomaka parce bandeko bondimaka teki akomaka epo ntango likolo mopesa Christelle encourage. Support na ngai yango wana. En tout cas, c'est formidable. J'aime son courage et j'aime cette acceptation ya kondima ke naza boye, acréer maboko na ye ye moko. Kalai ngangu, kalai tekeki. Bon, allons-y, okoma nini? Nakoma tumba. Comment on tumba? Allons-y. En tout cas, Berlif, zoomé, hein. Soit odéplace pene, odéplace mpo ozwa ye vraiment ndenge azokoma. Et puis okoma wana mopende, hein. Bon, tokolakisa bino na suka ye moko otombola. Bon, ok, okokende mopanzi, hein, poso omoni kuna mosika. Bon. Kita na oka wana, eza test. Bato bali bandima akopesa mosala ndeni na société. Christelle, yo mpe kuna vanta okura steno banda kobimisa. Tozomona kuna Christelle mwana mayele. En tout cas, Christelle, koma numéro ya telefone, tondima mpe toza be mwa steno, parce que tondima kuna te, Christelle. Ok, 081 de bandeko na botie +243 ya buli mosheni, code ya mboka. Bon. Ok, en tout cas, Christelle, dépose stylo, tombola papier na yo. Émission na biso vraiment ekomi na suka. Bino mo bomona, bozoome, no comment. Yaya, yo oza na maboko te, olingi koke kosengaka, sengaka, sengaka, rends-toi utile. C'est ça l'importance de cette émission, le but de cette émission. C'est de prendre des personnes vulnérables et de leur rendre utiles dans la société. Vulnérable, tolobaka bapersonne vivant avec handicap te. Baviola yo. Bon, je vous informe déjà que tokoyamba une fille au nom de Keren, azalaki violée na age ya 17 ans epai ya camarade ya na ye. Elle est orpheline de père et de mère. Akoya mpe na bebe na ye awa ya orphelinat Le Cri des Angois, la paix pour tous. Mais ye, tobomba elongi na ye mpo aza mineur, akobimisa elongi na ye te. En tout cas, azalaki vulnérable, mais accepta mpe situation na ye. Bokovivre mpe histoire na ye kaka na kati ya plateau na biso ya Congo Esengo Officiel Plus. En tout cas, merci infiniment. En tout cas, totelema, Christelle, mpo bato mpe faut quand même bamona Christelle. Oh, mais Christelle, mpo bamona bon, Christelle, commission tosaka. En tout cas, là, c'est juste seulement pour animer la galanterie. En tout cas, quant à moi, personne n'a bête, je vous dis au revoir, que le Seigneur vous bénisse. Tokomani kaka na numéro WhatsApp nango Berli batie wana, +243 999 50 58 41. Big dédicace à maman Jenny Pirate Motema Dabikinzonzi, la maman sociale, la maman tout. Christelle aleki aza mpona bino. Et big dédicace à mon boss Clovis Fimpa, papa Guilain Fimpa, ainsi que son épouse Doris Fimpa. Derrière la caméra, je te passe, j'étais avec Mido Rosé, mwana mayele de génie. Tozalaki lisusu na Berlive le mignon, David Copperfield na biso, un grand homme dans un petit corps. Omoni boye, oluli akweyisa mana Julia awa. En tout cas, napesi bino mbote ya mingi. Tokutana mikolo ezali koya avec cette ambiance nde tokabwani na bino. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas.